Désormais site eza kaka moko, Kongo na Amerika na TV, Kongo na Amerika na TV. Lokasani oyo biso na Kongo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza, bosabone massivement, bosema basavon, bosavone, bosavone. Kongo Amerika TV eza TV, TV. Bosavone. Patriki Mbuya, Patriki Mbuya, Patriki Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba Patrik. Donc camarade na nga asali site ya malonga. Junior, Junior. Oyebi akufi. Atali bolingo nalakisaki ye te, akufi na ye. Chuke. Nalela te ndenge nini na bolingo nalakisaki ye, nalela te ndenge nini? Tika nga nasala matanga, tika nasala matanga, pardon. Biso akei kaka, akei kaka, abota bolingo nalakisaki ye, ake kaka, akei, alakikai te. Nakotale te, nakotale te, nadiongola te, kodiongola. Ndenge alali ye, ndenge alali ye, ndenge alali ye, ata ye basuka. Alali ye mobimba. La séparation, non, non, non. Ezoningana, tala ya mode atie bato mal à l'aise na quartier. Nao comprendre te, ye mode azolelalela kaka. Donc vie mai ya miso azolela ya problème. Atambola na olobi topesaki, topesa ete. Onga apesa ye so 3000 francs, noyeba te eza nini. Eza bamama mosusu tocomprenaka, ocomprendre je sais bien. Ntango toza na avenir, toza na susi bato te. Ve akufeli, tolakisi mwa solidarité, topesi ne fils ke toza nango, mais ve azotika kaka kolela te. Au juste alingi asala nini? Motu mpe akufi, toyeba te. Vie azolela, otamwisaka ye mai ya misu. Vie, explike biso nani akufi. Oloba te. Ntango nabengi, eza abengi ku madame Divine Emeke na États-Unis, la patronne. Madame awa, vie modero. Napangisango ntina poto. Babu basololaka mpe bongo te. Yo bino moto akufi te, oweli kobenga bonso ezalaki ya lupango, mwasi obengi. Comprendre nga déjà, mama Divine Emeke na États-Unis anuva na babalo, ayebi. Oza mama Venise. So vie azolela, akufeli, fo napanza sango, nayebisa bato. Problème eza akufeli nani? Yo mobali, approche ye kuna, oyeba soki akufeli nani, comme ça oya koinforme biso. Na biso azwi l'art fort kaya, azotambwisa vie, azwi mbongo, mais vie mai ya misu kaka azolela, toyeba te, toyeba te te. Soki baproblème nasali bongo, azosa so bambongo na biso, soki makambo ya liwa la, ça va. Si c'est comme ça, tokei, toke toyeba azolela nini. Toyeba. Liwa, séparation, non, non, non. Liwa bokabwani, liwa la. Tokaboli boli yeye liwa la séparation ayayaya liwa bokabwani. Azolela fort. Tala, omoni nga kuna eza wana, nazwiki deya kaye deja, nazwi mwa mbongo na mwa bato na nga mosusu, nabengi na bive modero akweli. Benga wai bezo na nga te. Benga wai bezo na nga. Bacontribue. Te, bacontribue. Benga yo te. Yo benga wai bezo. Nga nabengi mama Miki Tenge oyo ya France, mama ya Doki Tenge, koko ya Doti Kitenge, balobi bakotinda. Nga moni tokoma kuna so akofre biso tobengi Kofi Pan, tobengi Dieu merci Mboka na Guillaume Pan. C'est bon. Toluka cogestion. Corneille Ilunga oyo Allemagne ya Dortmund mpe il faut azala. Ok. Ah ya mote. Opesaka mpe mposa olela modero, eza nini yango? Tension, motema pasi. Ngam nakoti na ngai soki kaka 17, kota kota, omona azokanga mpe akoti bango, aketi na ndako, avandi na ye. Moto kokolela te. Tension, nakoka te. Opesaka mpe pasi, opesaka mpe pasi, opesaka mpe pasi. Ça m'étonne. Nazotambola na kaye, nabandelaki déjà cotisation, même pas photo moto akufi. Les gens me trouvent très drôle. Le problème ya eza nini? Nga ntango nayebisi bino tovanda na kwe wana, totemena na kwe no avant to tokatisa, nayebisa bino matango mosusu ekozala na mboka, mais bato baolela yango na Kinshasa. Fai toyeba motu nini. Façon abengeleli nga. Eya mpe motu ne. Inconsolable, je te dis. Donc r abengi na nga. Oh, voilà, oyo azalaka na ye Janvier, yaka, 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 yaka. Aleli mingi ta misu levi. Janvier, nani akufi exactement? Nga na bandi okotisa koti soki kaka 17 heures, nakotisi ye, nanolinga te akomisa 18 heures. Amwasi to. Mwasi to mobali? Mais vous avez au moins quand même sa photo pour montrer aux gens du quartier quand même. So nakomona photo nde nakokanga. Maman, non. Michel, Janvier. Façon abenge biso eso yo sofo oza métis. Modero olela makasi, modero alali te butu mobimba, abandi kolela de 20 h à 4 h 13. 20 h à 4 h. Wapamaekauke. Toliaka na tomela na nini? Mpe amelaki. Pasi moto umene akende. Façon ya kopekisa moto azo kolela, il faut kolela na ye. Abelaki okangama te. Nazali na aventure, abeli te, abeli. Apike crise. Na Janvier, juste biso toza bavoisin, soki bomoni ke mwa matanga, tokoyede bino na radio, mwa misike ebeti kiti. Eza subitement sur scène. Azala aton. Azalaka awa. Junior, bakutuna na bango ezalaka. Bakutuna na bango nga na moni lokola eloko na bango. Alela boloko mwa moke liwa mabe. Tokende. Biso topesi deja biso bino bopesaki sikoyo oyo tobengaki bato ya poto, Patrick Mbuya oyo ya États-Unis, tobengaki ye. Tobengaki ye. Divine Apesaki mpe oyo ya ye, papa Corneille Ilunga oyo ya Allemagne na Patrick Chacho oyo ya Dortmund, bato ya Rotterdam batindi mpe mbongo. Toke mort Dieu merci mbokani, tozwa mbongo na ye. Mbongo ya Dieu merci. Flora Pambanyi mpe na France atindi mbongo mpa na ngai. Tala, mbongo fo emonanaka po to batanga fo esala monene. Wana so mbongo ya morgue. Ozwa charge ya catafalque. Oui. Bacorbillard. Catafalque ekele. Boyo otaninga nalinga na okoka te. Bana bamema. Zala mobali ya mode, pardon, Nzambe apesa okimia. Janvier, okoki omema te. Liwe ya mabe. Azalaki ya ngai. Wapi moto yango? Misho, bomema ye yo na la seconde. Nabengi bino babosunga nga, bokomocola ngai. Tozalaka po tosunga. Olali yo nani? Me moto abengi akufi ye. Nyonso nga nasalisika mpo na soso oyo, bamona biso baridicule. Bakona ngai kobenga na ye te. Kasi fufu atala nga na kolia ye te. Oyi bolingo ngai nakopesa ye. Wani wani. Obuzuba. Kokeriko, kokeriko. Na yo mpe oyebaki bandakala. Bano bano wano. Boya, boya, boya. Babu, yakala yakala, ata moto akufi. Soso. Soso akufi, kokeriko ye akufi, yo kokeriko. Ya mode. Misala mabe. Nakolia ye te panda. Toza ndoki yo nde. Pesa mbongo na nga, pesa mbongo na ngai. Abanda akufi boye, nga na bakoka te, tension. Mwana mukuse junior uk yabu na mukuse ya moda community. Makambo olobaki yango. Sala ya bino na community. Zoba. Sikoyo naza obligé kozongisela bato nyonso bakotisaki bambongo na bango. Ngai nake te, so nazwi mbongo nanga te, ngai azwi mbongo te, bopenga mbongo nanga, bopenga bana nanga te, ngai nazwa mbongo nanga. Susu nanga bibi, susu nanga, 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 susu nanga bibi, susu nanga. Bayebolinga mosolo, ozwa ata nyonso. Bayebolinga lokumu, bodondwa. Bayebolinga masano, botika te. Ngai nalingi Yesu eye. Ngai alinganga ntango moto alinganga te, ntango bato basangana mpo nga na beba ye, akita tia mondelu mpo mpoka na bango ekoma te pa na ngai. Ye aloba boye: ngai nazali nkoni oyo abenda na moto. Maloba mpe mikano ya bato epa na ngai mpamba ye. Bolingo na ye fololo alona na motema, ekolaka na mvula ya bolamu na ye. Ngai alingaka nga kaka boye, Yesu, na badéfauts, na bafaiblesses na ya mpo na nga. Ayebi ntina ye bakolanga mafuta, ayebi mpo nini ye eye mawa na ye ekeseni te na nguya na ye. Tikanga nayembela ye. Bayebolinga mosolo, ozwa ata FMI. Bayebolinga bapete mokakoswa. Bayebolinga Barsa na Real, bolemba te. Ngai nalingi Yesu e Mpe ngai alinganga ntango moto moko te apesanga raison. Ntango bato basangana basilisanga carrière, akita atia mondelu pompoka na bango ekoma te pa na ngai. Aloba boye, ngai nazali nkoni oyo abenda na moto, maloba mpe mikano ya bato epa na ngai zero. Bolingo na ye fololo lona na motema, kolaka na mvula ya bolamu na ye. Ngai nalingi Yesu eye oyo bato balobaka boye, bamona na Bibilia. Lelo sujet ya loyembo na ngai, ngai mpe lelo oyo namonaka na bandoto, lokola na kitalatala, lobi ekolata nzoto. Nzambe ya mawa alingaka nga kaka boye, Yesu, na badefo na bafaiblesse na ye. Aponanga, ayebi ntina ye, pakolanga mafuta, ayebi mpo nini ye eye. Mawa na ye lipasa, nguya na ye, tikanga nayembela ye. Alingaka nga kaka boye, Yesu, na badefo na bafaiblesse nanga ye. Aponanga, ayebi ntina ye, pakolanga mafuta, ayebi mpo nini ye eye. Mawa na ye lipasa, nguya na ye, tikanga nayembela ye. Son amour m'a sauvé, Jésus. Son amour m'a guéri. Oh, ah. Son amour m'a rendu célèbre. Son amour m'a rendu responsable. Responsable. Son amour m'a sauvé, Jésus. Son amour m'a guéri, mon roi. Son amour m'a rendu célèbre. Son amour m'a rendu responsable. Responsable. Ntango alakaki ngai ye elevation, monaki kindoki ya bamanyanga. Ntango alakaki ngai ye kodola na Afrika oyo, amonaki kindoki ya Baejipito. Ntango alakaki ngai ye mibembo, amonaki poto na libota na nga eza interdit. Ye Yesu yaya eh. Malobaki nyonso namonaka na bandoto, lokola na kitalatala, lobi ekolata nzoto. Nzambe ya mawa aloba, dans toutes ces sorcelleries, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Nzambe ya mawa alingaka.